Ouais, bana pesa ntango sikoyo ekomi ntango ya soso noland london soso moko mutu moko ha nde tokolia kuna soso moko mutu moko nde tokolia na london balobi soso moko mutu moko ndenge tokolia na londres soso moko mutu moko osili loba ti image yango oyo ti yango oyo ti loba talaka talaka tv eh. kaka mokonzi na biso apesi biso bamapeka tolia tosala mwa kitoko esalimoko mabaya de londres mpo nini osali boye mpo nini ye bayona vavi mpo nini osali boye ibrahime ya nzambe Merci vraiment peuple tosepeli vraiment ya Nzambe na nde soso mutu moko disa kombe loso disa kombe loso mutu moko nde soso mutu moko merci vraiment Ibrahim kitoko oyo ya Noël toyebi ke ya le premier mpe koya kwa ebele kutu ebele kutu tolekoma kati soso mutu moko nde soso mutu moko bana pesa ntango bebele aza te omemele oyiba bango Sambwe. Bitungutungu. Petit Kessi. Aleka Songo. Aleka Songo. Bitungutungu. Bibiche Muswamba mama na Naomi. Eh. Bitungutungu. Ah, Bitungutungu. Ibrahim ya Nzambe na nyonso pesa tango mama Charlotte Pigeon na Londres bana na yo merci beaucoup mama tokofete kitoko kitoko nayebi ke bolingaka nga trop bobo japonais ah, bashera london nalingaka bino mingi bamama ya london bobo japonais yeyo je vous aime beaucoup parce que bino tu mpe boza bato na ngai oyo eza kaka ke baosala biso mpo baspeya barayon oyo ezoya kolia baspe oyo donc bana london bino tu yango wana tosala toujours mosala Kabola tomate sikoyo. À chacun boîte à tomate, deux boîtes, deux boîtes, deux boîtes, deux boîtes à tomate. Na olia le roi na Londres. Deux boîtes à tomate, deux soso, deux soso. 10 akomba loso, 10 akomba loso. Ça vous n'a dit. C'est tout moi tu wana. Voilà. Voilà quoi. Ba fille ya Zezuka, nalingaka bino trop. Biso wana tokokabola ba plat. Oyo, ya ma ndambu ndambu. Ouais. Ouais. Ouais, kitoko. Kitoko, kitoko. Tosini. Yo mozomona makambo de soso de soso. De soso de soso chacun. 10 akombi ya loso, 10 akombi ya loso et puis ba tomates 5 boîtes ya tomates à chacun donc naolia lokola na mikili quoi kala te bomonaka libundi Kata, kata image, kata image. Kata na kata. Ya babima parlementaire akoloba aza likambo akoloba tolobi na ndenge mabe oyo anti flamme ministère na biso animateur ya makasi ya bwaka akoki koleka bango nyonso na congo hmm, nga naloba tro te ndale mbisi ya mai mbisi ya mai mbisi ya moke ye moko ayebi ye moko ayebi ndenge ya kola ndenge ya kola na kati ya mai na kati ya mai bambula na ye Mbula na ye ndakale mbisi ya moke na kati ya mai heiwe wa Ibrahim ya Nzambe ya Nzambe na nyonso donc merci oyo eza ke makambo eza comprendre na marque ndusa elakisi ke makambo eza donc ewumela na yo ma charlotte pigeon eh, jojo muya eh, nzambe jojo muya eh. ebongo british de mokoko ebongo ve na ngai ve na ngai ve na ngai ve na ngai bilele loli mignon bilele misi Sans oublier lisusu sans oublier Kati Lwalwa ai Kati Lwalwa eh, zwa basala sans oublier lisusu nani nabosani bo bapeti na ngai ya pale bapeti asmak eh, Ismaël Israël oh, yango wana yango wana donc basalama ebele donc ça c'est anti-flamme ndakale ngizi ya moke Bambote na bino bana Londres, oyo eza kaka lokolo na nga, oza Patricia, donc mwana Ibrahim Yanza na Machad Jove, okote. Kote boza mpenza baki ba bonne fête, ba bonne fête. Tozwi biloko tosepeli. C'est bon. Nga mpenza nakonda nakonda ba charme nakolobaka lobaka te mpo si nalobaki deja le mungwa na bango epesi solo mais baya comprendre ti tozalaka loboko me charlotte awalamba ndenge epesa ba épice naka pigeon na kati ya londre eleko ya makasi eza ya pouvoir makasi ya ye mei ibrahim ya nzambe ly ya nzambe na nyonso na ndenge kaka ezalaka tosepeli na meilleur vie na bino mpe kuna bino tu nde boza na kati ya londres wana nde kaka ezalaka jojo muya jojo muya jojo muya ndenge ezalaka kaka na ndenge pena ya bienvenu jojo muya charles mbongo na mbongo yaniki luta na ya sport jean naye tovandi mpena na kati ya bakini po basuki yango eza na maboko na bino ndenge ezalaka mama michel sans oublier bobi de londres bino tout luta mao donc ndenge ezalaka kaka na kati ya jeu bayiki eza kaka na kati apesa ntango kopesa ntango nde yango epesi mpe ntango yango bana mai etu baza satisfait tobaki lelo tokolobela kaka tosanti ke toapela bafeti mercredi tozozwa mpena nkafu ya nkafu na ndenge ya maseki te oyokaka mississippi ndenge ezali yango wana kaka bana to ya londres pesi bino mpena bamota trop kua basalamata nzembo nakonda nzembo nakonda bacharme mingi mingi te soki tolele ezalaka tolele bayo Na souhaite ka ba ba meilleurs vœux de la 2018 na bana nyonso ya poto. Nzambe asunga bino akomisa biso nde toza awa tozosala oyo tozosala oyo eza nécessaire toyebi mpe kende na suka nde nyonso mokonzi asalaka geste mpo na bato na ya mosala quelque ngai Eric Bass na orchestre ya Ibrahim ya Nzambe mama Charlotte tosepeli na geste oyo basali quand même mais heure moko boye tozozela kaka président ye moko wana soki akosolola na ye ata soki aza te ye akozonga par rapport à mouvement fo ayoka peut-être mosusu ekozala na ndenge tozobomba kotalaka peut-être bato ebele bakolanda po esika bana baza ezalaka bongo vraiment toremercie ya trop suka nde nyonso mokonzi tata nyonso asalaka mwana ye geste ata na elamba alati biso geste na biso tomoni vraiment toza tozo remercier kaka oyo ekoya tokotala yango kaka na retard bon ezanga delo esili po président moko abengaka esili le grand parole ya makasi apesi bonjour babonsoir mingi na bana londres bana europe souhaite bino bameilleur v meilleure année 2018 tata nzambe asungi biso vraiment mingi nakokoma na ntango mingi bamoni yango te mpo na bolingo na ye alors bana esengo ya komona na art so président asali mpo na biso bamusicien na ye vraiment akaniseli biso eza bien esengo mingi nasengi merci mingi na mama charlotte président ibrahim esika bazali vraiment tata nzambe apambola apambola apesa bino so ya mingi oyo ezangi balobi kaka na eloko moko naloba dage moko naloba awa na bitumba bankoi soki batie mboloko ya libitre wana eza mort subite na ye donc oyo nyonso akotya mpasi na ye ibrahim l donc fait ya carrière na ye carrière yango wana alors carrière evide carrière evide alors babiki epesi solo donc mungu na bango epesi solo epesi solo tozali liboka mwa charlotte pigeon nde epesa batunga bepis babesa maloba ya le grand parolier gelor jidal gelor brisili moto akoboya yango aza te nakorepete encore na bitumba banzoko soki batie mboloko ya libitre wana eza kwa mort subite na ye donc oyo to kotia mpasi na ibrahim l donc fin ya carrière na ye alors yango wana yango wana kaka nazali nango aloba merci merci mingi merci vraiment c'est bon ouais. Ah, kitoko kitoko dialogue ba discover olia soso lelo ozosepela mosala biso pale mpe lisusu na mosala. Nga na nazwi na nga nazwi kaka naza bino sikolo kosala ata. Ouais, toujours, toujours. Yango wana toujours en forme, toujours en forme, toujours en forme. Mais nga mpe napapolaka leader. Beta mo eloko Soki ata mongongo, mongongo kitoko. Beta ti. Nayembaka pena leader. Eyemba ba. Napalolaka. Okende liboso ozonga nsima te ngo Charlotte lelo nakoti na bilanga na ngai na mbuma. Yango wana, yango wana, yango wana mama. Ouais, merci mingi Bobo japonais yeyo. Bana Londres, Bobby de Londres, Papi Wei, salon de coiffure na London, Bobby de London. Voilà quoi. Donc mais ba merveille na bino bana Londres. Et puis bana Hollande, président Hilaire, Mama Diana Chilo, Espoir, Jassa, Elei, wana tout ba petit na nga na kati ya Hollande. Nalingaka bino trop, je vous aime beaucoup. Et puis bana London, André Ntsumbu, Mokusa Talo na Amsterdam, président Hilaire, nabosani yo te, masa na yo Francis de London. Et puis bana tu Hollande, nabosani yo te, bana Londres, Mama Charlotte Pigeon, Ibrahim Yanzambe, Tony Twingi, Mabaya de London, ba merveille na bino biso tokabolaka disoso disoso. Et puis na veste ya komba loso, veste ya komba loso oyo bapesi biso pa président biso Ibrahim Yanzambe na nyonso. Voilà quoi, toujours toza na bino. Et puis rep lelo eza te, lelo tozaka tolia basoso, tomelamela, tobotabota, tobwakabwaka, topesapesa makambo ezaka ya yango wana kaka. Donc voilà quoi. Alors, bana eza bobo japonais, olobeli ya solo ya kati ya bo, babi entre temps, 60 ans toujours en forme, yango wana tokolemba te, toujours tokoloba kaka, toujours toza kati ya motivation. Président Ibrahim, nasengi vraiment ta Nzambe na année 2018 abakisa lisusu oyo moke ezangaki wana. Donc oyo abi sango ata aza maboko makasi, mais apartagaka communion na bandimi na ye. Président Ibrahim na mosika oyo moke azozwa apartage biso ba travailleurs na ye, po toza na ye ensemble. Alors vraiment ba merci mingi, merci mingi, meilleure année 2018. Na souhaité Anthony Twingi meilleur V, Jojo Mouya, Maître Matone Kimbangu, bino nyonso. C'est bon. Makambo ebandi te, epesa ntango te. Omoni déjà makambo déjà apesa ntango yango déjà boti omona président Ibrahim apesi motu nyonso basoso na ye quoi. Omona oyo eza papa suite le conseiller oyo bozomona papa suit le conseiller ye azoyoka banzembo ya kala, mais veut dire azosala nostalgie oyo Ibrahim ya Nzambe alingaka heure nyonso. Veut dire kitoko na elengi ye oyo papa suit secrétaire na kitoko na elengi. Kitoko namoni mpenza bonne fête ba petit na comptable esengo trop bagrand orchestre kutu ezwi yango te. Omoni acte bosali mpenza bina file. Merci. Bon, bino mo bouti omona makambo tu nde uti oleka wana na kati seki na bino yeyo auti apesa ba bonne fête epa ba Michel tout disoso disoso vese komba loso, vese komba loso. Veut dire Rossini mutaka na makambo ya image na minute oyo tozwi na biso image te mpona répétition mpo tala bato mosusu baye te. Oyebi kaka masolo ndenge ezala lelo mpe eza samedi ba week-end, oyebi kaka. Mais topesi bino kaka ba bonne journée na bino esika boza na kati ya Londres. Marie Tumba nalela yo fort, tala kaka yo nakoka koloba te mpo talaka lobi ya tosololaki kitoko bato. Tombo efimaka bien.